En tout cas, Élysée Madiam, namoni mpe Nicodème, hein? Nicodème. Oui, Seigneur, ana garde corps. Na bando mpe kaka na age ya mwana moke, et puis na cope na ngai ya ndule nde esengaka mpenake il faut ozala na parking. Ngai nakoteka bakare te mpona na créer amer. Eza na kaka chariot, eza kaka chariot neti oyo ekenda. Boza balâches. Donc na Maison Mère, majorité boza balâches. Est ce que moto soit qualifié moto bongo, cela veut dire que ye nda gagné, ye nde aza intellectuel, ye nde aza monsieur Larousse oyo, monsieur Larousse. Siko na minute oyo, musicien oyo na ye. Te, lelo baya bakaso na bakara te. Banoko ebele baokemba sérieux. Ntangelanga na orchestre ni musicien na otya parking na bavoiture, tolongola baadministrateur ya baorchestre, tolongola banani, bamusicien ebele na bapatron na bango baokemba fort. Oh. Mais je te dis, moi. Oyo baobeta ba album ezobima mpe. Explique que tonton, baya ebele baokemba. So otali mpe elongi ya motu, omoni elongi ya motu. So otali yango nano, otali mpe na face ya motu, otali mpe ke jo oyo akotisaka alcool trop, amelaka le moke, star quand même ya voiture fona. Ozalaki na immeuble moko na Bato faut bacomprendre que Amer eza nango voiture ya goût na ngai, ya goût na ngai vraiment te. Donc oyo baleader ebeyebaka nango te. Yoka, na yebisa, eza mpe na kaka goût na ngai te. Bato bayebi ngai na moto bacabriolet, basport. Donc madame nde moto asengai car oyo okende kotika bana nchik, akendaka na ferme na ye kuna na nini, na Sonabata, na Sonabata. Bato mosusu okarakala karakala, sombaka si ya yo te, yaya. Nicodème. Soma ya sika na chasse bapiéton, bokoyoka eloko. Ntango otangi nkombo ya ADT, nakanisi mpe frère na yo moko alobaki no après ADT, Sankara efo akeba, etikali tour ya Sankara. Yo ntango oyokaki yango? Akeba, etikali tour na ye. Réponse yango wana, kasi question olinga na répondre yango wana, ye mo nde fa kebe. Normal, tu n'en vis pas. Yaya, orchestre re na vie, bato orchestre, nga mona pesa koleka bango, nga mona opese koleka baleader. Azala reconnaissant, reconnaissant juste, c'est simple. Mais fait qui parle makambo wana te, le roi de la forêt na temps okakile makambo wana te, oreconnaître te, yo mo ndeka oyeba. Nde tomonaka Fally areconnaîtraka Koffi Olomide. Nde Nicodème areconnaîtraka Ferre Gola. Na ota na orchestre Ferre, nakenda na beta bazénith pa Ferre, nakenda bapoto na ngai, poto nakenda. Mpe bamasa nango mosusu oyo bozalaki na bango, mosusu bayaki Maison Mère, mais bazongi lisusu epa Ferre. Réaction na yo par rapport à bacollègue na wana? Te, baza baincompétent, bakoki Wenge te. Moto asala tout ça, ayebi eloko asala ye te, masingi kaka pardon. Pardon eza, pardon eza arme bafort. Kosenga bolimbisi eza arme bafort. Tresimbelenga tabali bongo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veva Solution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veva Solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veva Solution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veva Solution, batika yo e. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui, les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya. La garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. En tout cas, Élysée Madiam, namoni mpe Nicodème. Hein? Nicodème. Oui, Seigneur, ana garde corps. Tala bana Wenge. Jésus. Nicodème, l'homme en question, partenaire officiel. Ouais, mon pote. En tout cas, nauti kosala émission na Sankara, sikoyo nazwi yo pa bato. Osala émission? Oui, na si. Benga na phone nga naki loin te ke tokutana na soirée na biso ya Vanessa Maloba ya Oliver ya chaque mardi quoi, chaque mardi. Ya benga na chombo na yebete ke bosala émission. Ah, bato babenga trop, mais Nicodème olue amer, eza kaka nango te, eza kaka bato ya général, soki général nini ozwi kaka, vraiment nayebi te. Amer yango, mon frère, pardon, pusana bato bamona yango bien. En tout cas, amer yango oyo oyo bomonaki. Donc biso awa ezalaka nde tembe. Vraiment, ouais, bomoni amer yango oyo ya Nicodème, vraiment, voilà. Nicodème, toza na boye kana nsima amer, donc oteki bakana na mibale na mpo osomba amer. Sam Kazadi, omoni, tokolobelaka bakar te. So moi tokolobelaka bakar parce que bato bazotouche bapoint moko boye, bazokanisa lokola bato balobaka te. Entre temps, toa mpe bato tolobaka. Nga na bando mpe kaka lelo te, nabike bamelomano baotala nga, bato balingaka nga, bayebi Nicodème na nalingaka quand même bourgeoisie. Bourgeoisie eza classe na nga. Na bamoyen te. Balobaka eloko oyo moto alingaka yango, Nzambe akopesamela ye. Nga nalingaka car, nalingaka voiture parce que na bando mpe car na age ya mwana moke. Et puis na cope na ngai ya ndule nde esengaka mpenake il faut ozala na parking. Ngai nakoteka bakare te mpona na créer amer. Eza nango kaka chariot, eza kaka chariot neti oyo ekenda kotika nango Prunela na Nchike. Eza ya ma fille chérie Prunela, ekenda kotika na Nchike. Donc c'est juste un moyen de transport. Il faut nazala nango na cope na nga nde osengela. Combien de cas? Na passé naleki déjà. Tokolobela yango te, makambo bakar. Tolobela makambo eza important, comprendre. Mais soki déranger bato moko boye, tant mieux. Edéranger bato, ozwi baréponse na bacôte d'Ivoire, na Abidjan, bato barépliquer. Naza si olandaki yango. Non, j'ai pas eu le temps de suivre ces trucs là, c'est pas de mon genre, j'ai pas eu le temps. Mais Nicodème aza na bande, na ceinture, aza na bato mpe batalaka ye mosika. Omoni, soki bato bazoluka neti bakóma neti base comparer neti na ya dem, keba, oyo se retrouve obeta na kasave. Obi kasave, obi kasave. Orchestre, nayebi yango. Orchestre bafe na biso ba Jacob de Vari, ya basere na biso ba comprendre. Keba, oyo se retrouve obeta na kasave likolo ya koenvie ya kotala libanga. Soki babwaki na molili, omoni mpenake ebandi ya bato bayambi yango mpena olia. Ata motu moko atya ai message, sikoyo ke bato ebele bayambi, batie mpena ba ai. Donc cela veut dire pene esui bango, c'est que bango nde bazalaki bale concerné, on comprendre. Donc Sam Gazadi, tobeta ndule na banorme. Musique, musicien, il faut beta musique, il faut beta ndule na banorme nde norme esengaka, comprendre. Un bon chanteur, un bon tonton, makambo mpe ya mituka, parking, parce que tosalaka métier mo noble. Tosalaka bamétier bamandia te. Bato lelo bakoma koqualifier bamétier bamandia parce que bamasa mosusu bapesa baposition ya kimandiacité wana, comprendre. Babaka moto aliaka na motoki na ye, neti nga naliaka na cope, nga mpena naliaka na À part musique, osala rien. Naza moto ya business te, comprendre. Naza moto ya business te. Nde omonaka mpena bakare na nga boye, eza parce que naliaka na mosala na nga musique, na boulot na nga ndule na o patron na nga le roi de la forêt asalaka mpo na nga, azocontribue mpo na nga. Yango esalaka ke natalaka te, fo nazala na chariot, comprendre, fo nazala na chariot. Mamba bakaka ko lelo te. Nicodème. Sam nakata o te. Touta kutu Angola ya pamba, poto kutu ezalaka su te. Po kala elaki musicien po na car, fo auta poto. Musicien fo azala na jeep ya bien, na mama bien, fo auta poto, ayenda ye na car. Mais soki biso, ça fait combien de temps, neti nga Nico, ça fait combien de temps poto ezalaka su te mpona bamusicien? Tozalaka na make, nakendaka mpo nakendaka, bayebi mpe ke nakendaka. Mais bosala sala mpe effort okende, babike ya dem akendaka tant que mobali efo personne noko azalaka pembe na le roi de la forêt, les grands musiciens de notre pays, mon patron, leader na nga. Na se créaka mpo je nanga ezala bongo, comprendre. Et puis na avantage oyo le roi de la forêt azopesanga, omoni, Sam Kazadi, omoni, mpona koloba tozalaka mpe bato bamama na babouchard, mais tolingaka topesa attitude wana te. Bino bazoqualifier bino boza balâche. Donc na maison mère, majorité boza balâche. Est ce que mutu soit qualifié mutu bongo, cela veut dire que ye nda gagné, ye nde aza intellectuel, ye nde aza monsieur Larousse. Oyo monsieur Larousse, naseka ata oseka nanu. Tonton, tobeta ndule. Bato fo baluka babongisa baorchestre na bango, babongisa bamusicien na bango, bazala bien. Nasepele namonaki jeune orchestre kutu, jeune orchestre, orchestre moko, mais bamusicien orchestre yango baza un peu structuré. Luka ta bwaka coup d'œil pa masano mosusu oyo asala orchestre, olanda te influence na ye mpona koluka mpe structure ya orchestre evanda. Enoko okota na bapolémique moko boye ezanga motu na makolo. Entre temps, fosala na boulot na yo, oluka ovandisa cachet ya orchestre na yo, ovandisa cachet ya bamakambo na oke. Ntango soki quelque part bayebi ke oyo aye eza Werrason te, eza songolo, comprendre? Ah Seigneur. Donc Nicodème, na Maison Mère awa, mpo toyoki mingi balobi trop na Maison Mère ke bafutaka bino te ndenge bosombaka mituka boye. Ezalaka ke non, ah ve naza na boye, naza na boye, mwa cotisation. Donc bino bozalaka paye te, donc ezalaka kaka donc moi je Est ce somona moto afandi na société moko aza impayé, afutamaka te, maza kaka somoni totingami boseke jaya bien. Neti ngai, so otali 5 ans na nga, parcours na nga na Wenge, donc 5 ans na nga nasali na Wenge, omona te ke ja bien. Nabeta State, nazongaka na Kinshasa, nasekaka na babenz. Naza musicien responsable. Bayaya va boloba trop, bosani bozala no baresponsable, esala bino bien. Pourquoi so moto ake neti na société moko agayaka? Napesaka exemple, ok, par exemple kosala neti na INSS, oye oza na balicence na yo, oza na babrevet na yo d'étude, otanga par-ci par-là, mikanda na yo ebele ya basavoir wana okenda kozwa na école. Oye na société wana na INSS par exemple, oye osenga boulot, osali demande d'emploi na yo, demande d'emploi, oye oluka boulot. Après demande d'emploi, so baaccepte yango. Pourquoi so batunaka motu so oza célibataire oyo eza marié? So oza célibataire, bakotina okende obala, parce que charge ya makambo ozala nango esenga fo ozala na motu pembeni na yo, comprendre? Voilà, eza baexemple à suivre. Nde tomonaka mpe bagrand leader na mboka na biso bazala na baépouse na bango depuis jusqu'à maintenant lala. Donc ezaka baexemple mpona kosala kopa yango bien, mpo kala yaki misisa afandika na ozela mwasi poto, fo nabala mwasi poto, fo mwasi. Et puis avant koloba, fo oyebaki Nikodeme akenda poto kala. Nikodeme aza loko te, ngai na loko te. Oh, bamise loko baza, baleader ya loko bazali. Bamise loko baali. Oh. Ngai na loko te, ngai na loko te. Baleader baluka place na ye, mais aloko. Nakenda poto à l'époque. Donc sa bato mosusu, fo oyeba ndenge na korépondre bango, fo oyeba ndenge osolola na bango, comprendre? Ozobeta musique, bien sûr c'est bien, beta no ndule. Bon, musique yango ozobeta mpo na association ya bato, osangisi bato baya ya boya, bozwa mwa temps oyo ti na bapays étranger, osangisa bato mpo baya otya poids te wana. Seke fo na changer cop wana, fo na changer cop. Nakomolana ata fe nanga ya wili na oshu na sendo oyo atekaka bakar, on comprendre? Donc c'est ça quoi. Tobeta ndule, bato fo bayeba kaka ke musique ezalaka na bastructure na bamakambo nango nde etambolaka, parce que ndula kala, ngai nabetaka lisolo kala. À l'époque, musicien mo alanda nga na voiture na ye, alanda nga mpena na car na ye, tokende émission Virginie Manganga na Antenne A. Na otanga koma musicien, otaka animateur, bauti poto, amonanga mpena, alandanga wana, nobeta na baorchestre ya quartier, epesa leçon. Alanda point. Alandanga kaka, auti poto, ye na carte, atutanga kaka. Yo petit oyo ndo musicien, ofuna tuta ye soki mpe petit, soki mpe naki mpe petit nde nayebi te. Donc atutanga kaka po aya na car Opel Tigra, tout ça, tout ça. Siko na minute oyo musicien yango oyo na ye. Te, lelo baya bakaso na bakara te, banoko ebele baokemba sérieux. Ntangelanga na orchestre nini musicien na otya parking na bavoiture? Tolongola baadministrateur ya baorchestre, tolongola banani, bamusicien ebele na bapatron na bango baokemba fort. Ah. Mais je te dis, mon frère, nga naka na le roi de la forêt, naka na roi, so aka na roi, nga na prince, naka na roi, nga na prince. Nicodème. Soko prince. Tobake Nicodème, oleki baleader ebele oyo basali baorchestre, oyo baobeta ba album ezobima mpe. Explique ke tonto, baya ebele baokemba. So otali mpe elongi ya motu, omoni elongi ya motu, so otali yango nano, otali mpe na face ya motu oyo, otali mpe ke jo oyo akotisaka alcool trop, amelaka le moke, adama fruit te, comprendre? Aliaka fruit te, ana tante papa, comprendre? Apesa identité niko ya dem muntu limpo postura papa bio, un bon chanteur, un grand chanteur recruté par le roi de la forêt, le roi de la forêt bien formé, comprendre? Bato bahésitaka te. Wera forma wapi? Ebon baorchestre bazosala wana ya formation bazwa te. Nicodème, question oyo en tout cas bato mingi balingi na tuna yango na butu, ntango image oyo elekaki ya Hammer wana oyo tosaki na butu wana, outaki na immeuble moko na Ozwaki nga image? Nazwaki image mpo na internet, bato bamonaki mpona annonce ya Hammer. Nde ozozwanga na tiombo wana. Ouais, ekotaki na internet. Ozalaki na immeuble moko na Gombe. Naza star quand même ya voiture, fona. Ozalaki na immeuble moko na Bato faut bacomprendre que Hammer eza nango voiture ya goût na ngai, ya goût na ngai vraiment te. Oyo baleader ebeyebaka nango te. Yoka, na yebisa, eza mpena kaka goût na ngai te. Bato bayebi ngai na moto bacabriolet, basport. Donc madame nde moto asengaki car oyo po kende kotika bana na nchik, akendaka na ferme na ye kuna na nini, na Sonabata, akendaka na ferme na yango. Hammer, par rapport ya nzela, comprendre bato mosusu okarakala karakala, sombaka si ya yo te, yaya. Nicodème. Soma ya sika na chasse bapiéton, bokoyoka eloko. Nicodème, ozalaki na immeuble moko na Gombe. Immeuble wana vraiment, nga namekaki kotuna bainformation mpe nazwi bainformation ya sur immeuble wana, balobaka eza ya Werason, mais natunaki mpe namonaki okotaki kuna, donc ozalaki na Werason. Immeuble wana, ndenge bato bazobake no te, eza ya Wera te, eza ya balibanais moko boye, okoba nini na bato to wana? Le roi de la forêt alobaka te. Yo so omona azwa ata ndako nde mo bakangi yango photo wana. Lui, c'est un grand monsieur, c'est un grand monsieur de notre pays à comprendre. Babilo lokwa neti baimmeuble, bapala danger, eza baaccessoire. Le roi de la forêt, eza baaccessoire. Toaki na palais wana, yo momonaki, tala marbre oyo eza na se ya palais wana, tala marbre na se kaka, marbre oyo eza wana, ça coûte combien? Eza palais ya palais bato ya baexaucé na bagladi, ya palais na bango. Tokoloba kutu trop te, tokoloba trop te. Eza palais ya le roi de la forêt. Waka na eloko ya prouver te. Sam Kazadi, ata yo mo question ozopose pene, ozomona te ke le roi de la forêt na eloko ya prouver te. Palais, bato baloba ya balibanais, oyo ya baindien, oyo ya bawara, oyo ya bana chinois, bango mo ndeka baoyeba, mais taka biso toyebi ke eza palais na biso, donc rien à dire. Nicodème, ntango ozomibenga naza prince, donc roi eza Werason, prince eza yo. Donc na bamusicien tout baleka na maison mère oyo babima na bango, bango bana droit ya kozala prince nde yo nde oza prince, donc yo nde ozwi makambo, donc yo nde oza na nyonso. Masolo ya 1900 wolowolo ya ces années là, les années passées, eyaka su lelo te. Bapériode na bango, bana bakombo babengana na bapériode wana, yana bakombo na bango mpe. Mosu avandi mpe na trône na ye, abike nga mpe na nanga songolo, mais bakoma ye prince te, parce que so tona kata roi, tona kata royaume, na royaume faut mona prince, faut mona baprince. Otobetaka mpena state bo tantan na résidence privée ya le roi, le roi na baapôtre na ye. Tant tovandi pembeni, tozomona domestique riche, Sankara de Kunta, Wewa, Papi Kakolo, Sebondo, motema ya ye moko, mare na biso, énergie bien, prince Niko ya Deme, moto Limpo Pushtura na pointe, ezalaka pamba te. Mpona okota na carré wana, faut ozala na sang qui coule, makila ya rouge ya mibali, comprendre. Omoni kasi napesi na son homme repose en paix, fe na biso ADT ya Kimpoi, nakanisi so ye ntango abeta masolo États-Unis, donc molimo na ye epema na kimia, na kimia kwa. Mpona okota na ceinture na clan wana, faut ozalaka na sang rouge qui coule. Po biso tout wana basang rouge, est ce que basang rouge yango etournaka na kati ya barein, na kati ya baveine? Ntango otangi nkombo ya ADT, nakanisi mpe frère na yo moko alobaki no après ADT, Sankara efo akeba, etikali tour ya Sankara. Yo ntango oyokaki yango? Akeba, etikali tour na ye. Réponse yango wana. Kasi question olinga na répondre yango wana, ye mo nde fa keba, etikali tour na ye. Ah. Vraiment, toza koévolue. Nicodème, Werason aza kobimisa générique moko formidable na parking, mais eza na deux chansons mwa makasi aopesa chance na deux musiciens, Café Room na Nicodème. Réaction na yo par rapport ya confiance oyo Werason opesi yo, chanson ya kitoko, odécevoir to kosala plaisir na bana kini oyo bamesana koyoka barumba oyo ekangakanga? Mpo na odécevoir eza mwa mpasi, parce que déjà na première pas na ngai, ntango naye bebe na Wenge, ntango le roi de la forêt apesi nga première pas, mpo nabeta, apesi nga deuxième pas, parce que nabeta première pas nga moko, nakoti na lopango. Deuxième pas, le roi de la forêt apesi nga donner recevoir. Bato bayebi sort nango, comprendre. Nakomitia 100 te, mais ata na 70 bato bayoka ye nga, tu vois, na 70 bato bayoka ye. Niko ya Dem. Bayoka ye morceau wana, bayoka ye œuvre wana. Donc cela veut dire oyo ezoya eza lokwa amélioration moko boye. Nayebi te façon nako définir yango. Eza amélioration moko boye ya trop super. Donc Nicodème na plan na cachette mosusu, Nicodème na elongi mosusu, na visage mosusu. Donc eza passe mpona décevoir bagrand mélomane, bagrand fanatique ya biso Wenge Musique ya Maison Mère, bato balingaka la bonne musique. Eza pasi mpona kodécevoir bango, mpo ntango bayoka morceau wana, bazala vraiment édifié, surtout na baconseil na message napesi na kati. Est ce que Nicodème, na Maison Mère oza à l'aise? Pourquoi natuni yo question oyo? Na orchestre oyo place ozalaki, babi ezalaki na concert boye, tolata boye, olata boye, olati te, leader te, Nicodème kita. Donc yo ozali na biloko moko bozolata mo, olati makasi baoki. Est ce que na Maison Mère oza à l'aise? Ozolata, soki bolata, oza à l'aise? Donc bazotia yo ndenge na place ndenge esengeli? Très bien, super à l'aise. Moto emonanaka nde naza boye, naza très trop à l'aise, naza mpena à l'aise. Mais totambolaka na balwa na mibeko. Donc so balobi tosala boye, tosala bongo mpona korespecte mosala, po ntango ozorespecte mosala, mosala wana yango mpe ezokolisa yo na motu kua. Torespectaka kaka. Mais so nabeti swagi na nga te ya libanga, le roi ntango abwakaka kimbwasa, alobaka mpena eteke ça va, eza teke ndenge ezalaki mpena ke systématique kimbwasa boye, jalou jalou, rien a mpena pio. O musique efuta te, o nini? Donc oyo eza nini? Opesi devoir? Musique efutaka. Nakopesa devoir kuna voiture oyo te, comprendre? Nakopesa devoir na voiture oyo te, jamais, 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 parce que Mercedes na nga na eleki yango na prix, na valeur, na mosika, comprendre? Ah bon? Mais je te dis, Benz na nga natambolaka nango, voiture na nga cabriolet na nga eleki yango na talo. Oyo ya pembe? Non, oyo ya bleu de nuit. Yango oza na bavoiture combien? Eleki yango na talo. Nakosolama mabakaka te, Sam Kazadi. Tosola ndule, tosola ndule, eza très important. Omonaka teka bafe na biso mosusu ebeye, bagrand prêtre, bagrand leader ya mboka oyo, omona mpenake batanda nde mituka. Otuna oyo parking ombe nini? Aza kutu musicien, asakoli, asali basuccès, makambo tu. Bafe na biso na bamboka, napesa, nakopesa ko baexemple te, bato bakocomprendre déjà. Oke mpena na palais na ye, bona mpena batandi mituka ebele. Nikodema, tembe na nani? Makambo nyonso oyo ozosala course, ozosala guerre na nani? Non, je fais pas la guerre ici. Ici, je fais pas la guerre. Awa eza champ de bataille te, place bato basimba arme banda kobare bato. Non, naosola atake musicien. Donc avec ça, Nicodème, olakisaki non? Naosola atake. Ozo envie bamusicien te oyo basala baorchestre, oyo bazomisa baalbum. Donc mpo na yo, donc bazalaka bato normal, tu n'envies pas? Yaya, orchestre ere oyo na vie, bato ya orchestre, nga mona peza koleka bango, nga mona opese koleka baleader ebele na Wenge. Twaka baleader, le roi de la forêt asalanga deya leader, po ye aza leader de leader, comprendre? Nako jamais koenvie mponi mpona sentiment ke natelema bato na nsima batondelanga 60. So nalobi kaka musique ya Congo na greco moko, pardon, mais je te dis, non, comprendre? Donc nana temps ya koenvie makambo wana te. Naosala boulot pembeni ya le roi de la forêt, formation accélérée, encadrement, ere mo bo tolobaka bo mpo bafan na biso yaka beso toloba, saka bango bien. Onaka Niko, ah, Niko olobaka te, soda ntongo ya grand matin na ndenge bamakambo oyo, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te aapprendre, babetele lisolo ba moto ayebi, comprendre? Alors, Nicodème Werrason, le roi de la forêt, l'ambassadeur de la paix, honorable oyo, bato il faut pas voter, on a peine à voter, ceux qui bato bazo traiter que non, de la forêt reconnaîtra biso te, tout ça, tout ça. Tu peux dire quoi pour na bato wana? Ba mission peut-être ba bima, ba bima Werrason a reconnaîtra bango te, donc andima a reconnaîtra bango te. Ne fût-ce que pas tinga ata ata komona yo, autant komona te. Mais c'est normal. Normal? Eza normal, oui, eza normal. Eza te ke eza obligatoire te ke asala yango. Eza normal, comprendre? Asala yango, arécolte, atangaka komba Fabrigas. Fabrigas aza na aya Wenge, eza na bato mpe baleka bazalaka avant Fabrigas na Wenge. Mais pourquoi le roi de la forêt asala yango, pas Fabrigas? Pourquoi le roi de la forêt asala yango, pas Fabrigas? Eza obligatoire te ke andima bango. Peut-être akozala mpe andimaka bango na kuzu, comprendre? Mais aa posa te ke aloba bango na caméra. A bapeti na ye bazalaki pembeni na ye, boyaka na problème na bango. Le roi de la forêt na problème na bapeti na ye te. Bapeti na ye nde baka na problème na vie na ye, na vie na bango. Mpo nini? Faut bazala reconnaissant, reconnaissance juste, c'est simple. Mais fait qui parle makambo wana te, le roi de la forêt na temps akakile makambo wana te. Oreconnaître te, yo mo ndeka oyeba. Nde tomonaka Fally areconnaîtraka Koffi Olomide. Nde Nicodème areconnaîtraka Ferre Gola. Na ota na orchestre Ferre, nakenda nabeta bazénith pa Ferre, nakenda bapoto na ngai, poto nakenda pa Ferre, nabeta bahollande, basuisse, banini pa Ferre, nabeta baélysée Montmartre pa Ferre. Nde Nicodème areconnaître, c'est change nga, elongoli nga Nicodème. Est ce que oyo aso na koyina o mpo nango? Ocomprendre? En tout cas, mayele oyo. C'est simple, c'est simple, comprendre. Tobeta basavini le temple pas Ferre. Est ce que ça ne change? Alors so osala yango recto verso, osala yango vice versa, ondimi esani, ça va changer quoi? Ça va changer rien. Esalaka plaisir na bafan, na bato batalaka biso, na bato balingaka yango. Eza nango obligatoire te, mais esalaka plaisir. Et puis babénédiction ya Nzambe esala nini? Elanda nga. Atambola bien, alonga na orchestre Ferre, toswana te, tobunda te, eloko te esam. Ocomprendre? Nayebisaka yango bato, eloko te, nini te. Mais Saint Esprit, Nzambe dirige, etindanga, edirige nga kote mosusu, etambwisanga en tant que maître ya vie na ngai yanga moko. Saint Esprit etambwisanga ke naya kobeta na Wenge, naya na Wenge, na vanda kitoko, naleka na TV, na ndimaka ye. Na magasin te mpona bomba, ngai abombaka te. Oyebi yango, balobi yo ezali kaka bachéri ebele bazalaka mwa bafanatike na ye, bazali kaka epai na yo ye Nicodème, Nicodème. Donc mpona Tika mamboto wana télé, s'il te plaît, Sam Kaza. Wana vérité na biso, ndenge bato balobaka. Non, même pas, même pas, même. Na podium tolata noir blanc, yo kolata noir blanc, donc jaquette ya noir. Donc ote na podium, bata o nani leader to nini, yango mpe bazu wana esalaki. Tika makambo. Célèbre chéri Congolo, célèbre chéri Congolo alingaka makambo oyo te. Comprendre? Tika makambo oyo. Bavi na biso Chamasunda balingaka makambo oyo te. Bavi na biso Ricardo Elumbo, bavi na biso lokola bokulaka Chuke Lomboto, bavi na biso lokola bavie Mambo. Let's go, obi vie Mambo, vie Mambo de Panama. Ah, comprendre, balingaka makambo oyo te. Eza nango, eza kutu makambo wana te. Sam Kazadi, eza makambo wana te. Eloko ezala te, eloko ezala te. Na témoigne yango na télé, eloko ezala te, eloko ezala te. Yango monaka so naza na télé boye, so botuni nga masolo ya passage na nga na orchestre wana, naloba yango sans kobanga, sans querelle, sans jalousie. Naloba yango ouvertement parce que naza reconnaissant. Alors yango nalobi ke le roi de la forêt mpe azalaka un peu quand même na mwa reconnaissance wana, esali plaisir. Namoni mpe bamasa nango mosusu oyo bozalaki na bango, mosusu bayaki maison mère, mais bazongi lisusu epa Ferre. Réaction na yo par rapport à bacollègue na wana? Te, baza baincompétent, bakoki Wenge te. So bakokaki Wenge, so bakokaki Wenge, balinga bavanda ndenge na vanda. Ba baincompétent, bana structure ya Wenge te, bana makambo le roi de la forêt alingelaka bamusicien bazala nango, baa nango te. Ntango mosusu baka na koyemba, bapesa bango ya koyemba, mais bacomplémentation mosusu oyo esenga na ndenge ya mamandule, baa nango te, baa nango te. Omoni décalage ya orchestre, décalage wana, yango esali ke basala retour au bercail. Eza kaka bango te, baebele basala mpe baretour au bercail. Aye mpe na grand animateur, abwaki, abwaki, mais na suka nango asali retour au bercail. Akokai mpe mama Wenge te quoi. Alors Nicodème, mpona osala plaisir na Werrason, le roi de la forêt, mpona osala plaisir na bafanatique oyo tu balingaka yo, oyo tu balingaka maison mère, bayoka ata mwa extrait moko, ekosalama bien. Susenyokolaki nga mingi, lelo aya lisusu na kojouer na ye lokola mpuku na territoire. Nyawe oza excellent. Blaise Matuidi international atongaki yo na TV5. Susenyokolaki nga mingi, lelo aya lisusu na kojouer jouer lokola mpuku na territoire. Nyawe. Numéro ya téléphone, bato balingi babenga Nicodème mpo bazwa mabanga, bakobenga na numéro nini? Oza susa terrible, chemin ya bomengo, bilei na ngai ya nkafukafu. Après ya manger, esengaka mai ya komela. Servir nga mai na ngai ya komela mpo nazala tive na mboka protéine. Tabali bongo, oza bagu danger. Tabali bongo, memanga na mboka bilenge. Papi Leroy ye, namona Eva, namona, namona, namona bangelwe formula suka. Tabali bongo, oza bagu danger. Tabali bongo, memanga na mboka bilenge. Namona Eva, namona, namona, namona bangelwe. Namoni amere, namoni amere. Miko tozala kaka, miko tozala kaka. Namona Eva, namona, namona, namona Ngiama. Alors, numéro de téléphone? Peselanga bango. Ok, oyo to bolingi bozwa libanga na chanson kitoko oyo Nicodème azotia na générique. Source intéressable. Babi source ekaukaka te quoi, intéressable. Papi le roi formule suka boyoke na kati. Boyoka le roi Elvis Maël Manda Chouva le roi. Boyoka maître Auguste Mukadi et prof Boni Mukadi. Bazalaka bango mibale. Esalaki mpasi amere kaka alobi nde eloko te, baréponse ebele, plus de 20 personnes barépondre. Natanga yo komba motu wana, faut ozala musicien. So naki musicien te, banga barépondre te. Lokola na musicien, yango barépondre. Mais kitoko, merci na babese na bino, tonton, on est ensemble, hein? Alors Nicodème, bambote, tokomi mwana suka tranche na biso. Nayebi te, oza na un mois ya bakisa mpona bafanatique to ya Maison Mère. Bafanatique na biso Wenge Musique ya Maison Mère, tozaka mobiliser biso tout. Toza na Zénith de Paris bientôt. Lala tosoli masolo yango te, Zénith de Paris tozoya. Parce que eza buzz, eza confirmé to? Eza buzz te. Tokoya mikili, tokoya Panama, tokobeta ndolo. Eza concert de réconciliation, comprendre. Président Golf Kizola, dégâts matériel, ayebi makambo oyo. Titi Kayembe, affaire de millions, ayebi masolo nazosolola. Mobola de Kabinda ayebi makambo oyo. Patrick de Panama ayebi makambo oyo. Masa na ngai Godi Malila, bel homme, Aristote Benga, nazomona bongo Diesel London, hein? FBT misala nde le boss Fikipo, Paul Fikipo, hein? Niki Ngasi ya Triple N. Nabosani te basere na biso ya Tokos, batanti na Tokos, Hortante Kambi, Angèle Kambi, Bernadette Mwasengo. Basere na biso ya Tokos, baza basere na biso ya Tokos, na mpe bango bambote. Paulo Safo, trop d'avance. Nicodème, question mo elinga frère na yo Fabrigas asengi Fally mpo bapardon na mamutu asala, alingi bazonga na bakoma bien. Mais bato mosusu baotete de taureau, non, pourquoi asengi pardon, aza yuma. Réaction na ntango omoni eloko wana? Po bamusiciens faut tolinganaka, mais ye asengi pardon, yo? Naza na réaction osala te parce que j'ai pas eu le temps ya kolanda yango. Bato baexcuse nga, balimbisa nga. Non, Fabrigas asengi Fally mpo pardon na mamutu asala, tout ça. Ayebi eloko asala ye te, mais asengi kaka pardon, bazala. Pardon eza arme bafort. Kosenga bolimbisi eza arme bafort, eza arme bafaible te. Réponse na ngai yango, pardon eza arme ya bafort. Ekomama ntina na Bible, ntina bacommandement Nzambe atikali biso na mokili oyo. Pardon eza arme ya bayuma te, eza arme ya bagrand noko. Ocomprendre? Voilà. Alors moi bambote. Donc nde ezalaki kaka nde nazosolola. Puis nazomona na London wana Gaston Fongo, mes condoléances. Petit nanga Begonia, Begonia la jolibilité, Begonia, Begonia, napesi bambote, napesi mbote na fantôme nanga Fertani Kandai. Donc fils à papa, yoyebi kaka, on est ensemble. Napesi bambote na Trésor Pembe, hein? Trésor Pembe. Puis nazomona Hervé Pembe, Hervé Pembe London, full boss de tous les temps, de temps ata yoyebi kaka ndenge ezalaka. Puis napesi mbote nanga ebele na Pati Motwale Tambwe, Pati Motwale, Pati Motwale, Pati Motwale, Pati Motwale London City. Abi mikoto na idéologie ya London ndenge ezalaka kaka kwa London City, Pati Motwale. Nabosani te nano Nzongo la Casque Trouble, Paulin Katalai Sheraton, Aigle 1, Aigle norvégien numéro 1, Gaba Beltongo. Donc Aigle 1, napesi yo bambote. Nabosani te le prince Monzale, bambote na yo. Baza ebele, les amis de Nicodème na groupe WhatsApp, pesi bino bambote. Nazomona King Foreman, hein? Mao Mosengo, Saloma Ndombe wana, tozalaka wana na Château Rouge, ve nanga Mos Mosengo, ndenge ezalaka kaka. Et puis natali côté ya le super de Nico, hein? Nazomona ye moko honorable Kasese, honorable Kasese, hein? Honorable Kasese. Nazomona bongo Gelor Nkila, Kila Somo, Choke Kelende, Choke Boy. Nazomona Brandon Mobutu, Patient Abedi, Trésor Mamengi. Donc bato baza ebele, yaya, koloba trop mingi mbanga pasi. Mikolo tozaka tabali bongo memanga kundanze. Tabali bongo mema nga na mboka bilenge Papi le roi ye namona Eva namona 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 bangelue Tracy Mbelenga Tabali bongo oza bagu danger Tabali bongo mema nga na mboka bilenge eh, na namona namona Claudidias. En tout cas, ntango ozoyemba ntaba. Papi le roi formule suka carte limité bilanga ya héros. Batizo pe komo moko siko ah. Oyo kotikala. Nicodème mobali aleki ntaba na goût. Eyindaka mabe. Papi le roi formule suka carte limité bilanga ya héros. Yaya yo yebi na kati ya source intarissable tokoloka ona ndenge ntaba libongo. Papi le roi formule suka carte limité bilanga ya héros na Maroc. Sam Kazadi faut zwa ye. Moto moko malamu. Papi le roi. Formule suka carte limité bilanga ya héros. Okay. Un bon tonton play numéro 0. Omni play numéro 0. Napesi mbote na Papi le roi. Carte illimitée. Napesi mbote na ba fanatique tout ya maison mère. Lokola pe na yambaki Nicodème. Merci na Eric Mandala, l'homme fort, très fort, le président des ignorants. Napesi mbote na le patron Abed Achour, Otana Hotel, Tete Ndai Maboko Bongo Maboko Cash, Hakim Saloum. Tete Ndai Maboko Banki motema ya maman Rachel Futa, hein? Babi l'homme du cash, l'homme du moment, millionnaire. Yatambola na cash. Ye eza te ke ero akoluka ote distributeur nazonga pale na tika yalaka te azalaka nango permanent. Hein? Ye bango bazalaka bongo na Mariam Maro Walter la sublime na kati ya Dubai mwasi ya pembe. Hein? Tete Ndai Maboko Banki. Merci Nicodème, natiki yo mata na Amer, bato bamona ndenge ozokende. Merci. Ok, merci na Santa Kapende, la grande dame, mama Pango, mama oyo azali na mbongo, aza na cash, une jeune dame oyo akangi makasi. Merci na États-Unis, Joël Basunda, Élisée Madiamo na Bruxelles, merci na Bijou Beka, merci na Sarah Lula, la méga star oyo akangi na Kin, merci na Moïse Amnani, Poche Muzindo, Keke Keke, Boss Keke, Carré Club, Kissin, Matondo, merci na Hussein, Oliver Topé, Inspecteur Tyson, Casino Sali, merci na Joe Bwendo, Spirit, sans oublier Roger Kalala, Ridi Lumbe, le tsunami, Nico Osomba Mokonzi, merci na mon boss Eric Mandala, Arnaud Mandala, Chikia Bintou, Sam Kazadi, nayambaki mpona bino Nicodème, boyoki masolo, oyo tu alobi, etalika ye. Merci na bino nyonso, merci na bafanatique tout ya maison mère, mais napesi mbote na Werason, le roi de la forêt, nalingaka bino makasi, Ridi Elumbe, merci et à la prochaine. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi ya sika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata.